à partir à l'élo. Yo mutozo tonga sukisa. Ozo tonga awa sukisa. Bandana kolongo la brique na yo moko na moko. Soki otie portail, longola. Soki otiaki deja manzanza tolo. Bandana kolongo la. Ozana mbonga muke kaka. Bazo ya pona kobuka. Yo muto tongi. Bandana kolongo la binoko na yo nyoso. Awa ezali mabele aéroport international ya Ntini. Ezali lopango ya mutu te. Kokoki kozala lopango ya mutu te. Bandana kolongola briki na yo, tol na yo, libendo lonaki longola, pikola, ba tracteur, ba tanke soya, ba bulldozer, mobilisé par la République, ba soya kobuka, nyonso, oyo bino botongi, nesika oyo, kende kosomba lopango kote mosusu, oyo ezali mabele aéroport, ezali aéroport international ya Ntini, utokala batonga awa te. Yo mutu otongi, kende kozombongo na ye pa mutu, atekelaki yo. Oyo ezali aéroport international ya Ntini, yo mutu otongi, bandana kolongola, brique na yo moko na moko. Bandana kolongola, deja d'ici peu, badanke zoya, abidozele zoya pona kobuka, osukisa pona kotonga. Oyo ezali mabele, aéroport international ya Ntini. Avion est fou qu'on a une sécurité nyoso. Yo muto koe ko tonga te po ya ko fanda awa. Ezali quartier résidentiel te. Ne tinda mo konze avi na Kinshasa. Avi instruction mo konze amboka. Ba pekisi ba construction awa na isika oyo. Yo muto tongi, o tongi anarchiquement. Ba onna deja kolongo la bino kona yo, lelo. Na ye kona ko sensibiliser bino. C'est le bourgmestre qui vous parle à la commune de Massina. Na batindi ngai na koyebi sabino, awa okoki kotonga te, kende kosomba lopango kote mosusu. Mutu atekeli bino na ndenge ya mayuya. Bo revandike mbongo na bino na bato batekelaki bino. Bo sukisa kotonga, a partir ya lelo. Lobi lobi deja ba tracteur ezo ya awa, ba bulldozer ezo ya, pona kobuka. Soki kolongola brika, longola. Soki kolongola portail na yo, longola ngonga yangoyo. Okozanga yango, s'il te plaît. Bakoya wa butu butu, musala ebandi. Moko kokota.